Et là, peut-être soki toyebi, tocreuse, toyebi te, tozoka mpe makambo ebele. Ngai information mosusu na non, bango baza kosoupçonner que ils ont fait les pressions pour bacondamner Ngoyi Kasanji Mokia azwa parcelle, pour qu'après parcelle ateka yango pa ya moto mosusu, notamment Denise Nyakeru. Koma yo nyangalakata pampamba bo okoya kotema obanda oloba esi yo oyebi ngai. Yo tuna patron na yo Fayulu, tuna bandeko na yo, bato nyonso tu bakoyebi. Soki loba na bato nyonso, mais sauf Mokia. Mokia azalaki patron et il est toujours patron, hein? Bongo soki ngai na vivre bien, mais yo okende okota ti okende oloba na mwasi ya bato, hein? Yo oza contre Baluba mpona Baluba asali bino nini? Bangala togere 32 ans, Bakongo ba bagere 5 ans, Baswahili bagere soki 20, 21 ans. Bon, sikoyo Baluba bazwi pouvoir, okotika Baluba te bavivre. Namoni mpe ata Moluba moko te aobotola moto eloko, obe Moluba moko amenace bato ake. Baluba so bazwi pouvoir, basali eloko. Baluba baza calme, mais ils ont droit de se défendre contre bino babandi, hein? Contrairement ndenge tobandaki kobanga Baluba, mais Baluba, ils sont encore plus calmes et civilisés que vous autres. Les Baluba n'insultent pas les gens, ils protègent leur pouvoir, mais bazo koprotéger bato nyonso tu, ils nomment bato nyonso tu, me baofinga bango. Osi omoni Baluba baomenace bato? Mais yo ozalaka contre mwasi ya Baluba mpona nini? Mwasi ya Baluba asali yo nini, hein? Bayaka babi, ils sont pas comme nous. Donc ya aza ndenge bayaka mosusu baza na bango. Hein? Heureusement que toyoki bainformation, bayaka bazoloba non, ils ne sont pas comme toi, baza différent na yo. Bayaka civilisé bazali, hein? Les hommes bien, les hommes posés, baza na bainjure na monoko te lokola yo, motema mabe. Yango wana baémission nyonso olingi kaka kolobela bato mabe. Mais yango kindoki yango, il faut yawa tosambela na bangunza, yeah? Ata bangunza te, tosambela na bato ya Nzambe. Awa biso na Kongo tokóma na Nzambe. Yaka awa tolongola kindoki wana. Komisa soki ndoki elongo, okozonga mpe na motema malamu. Bato ya Bandundu nyonso baza mabe te, bazo balingi yo lisusu te. Balobi oza ndoki, oza motema mabe yo. Kigwanika, soki Kigwanika Fabien, Fabien oza ndoki te, hein? Omoni soki moto aovanda kaka kofingaka bato, seke makambo asaka na butu wana na moi sikoyo. Donc ozomona azolakisa yango. Donc biso sikoyo tomoni yo, yo na kindoki no okende osala Félix eloni. Félix akokanga yo même na Poto. So alingi akanga yo kuna, akocréer yo problème. Bomi ature kuna baloi, tout ça. Yaka osala loi, okitika na aéroport, ngai nde na oya ntina ye, nazwi yo, nazwi yo mpo kozwa ngondo mpenza ya bien bien. Mutunu wana topanza yango. Oza voyou, yo oza contre Baluba mpo na nini? Osomoni Moluba moko abimi abotoli moto eloko mpe abeti moto? Baluba baza na bango calme. Tika bagere 5 ans na bango, soki basala 10 ans, tika bango. Biso tosalaki 32 ans na pouvoir, mais nous na ngai kutu mobu.